Bokota, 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 bokota. L'air est grave. L'air est grave, l'air est grave. Bokota, bokota, bokota. Makambo eza ya koyinda leopard apoli. Bokota. Bato balingi kobundela mboka te, balingi nde ba sport na kati occupation. Omoni ndenge ale molota papi bino hein? Bokota, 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 peuple congolais, bokota, bokota. Namoni mpe ndeko na ngai Achille Mboya ye kotala ngai uti Londres na Mercedes ya sika ye na Jose Mbiya. Bokota, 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 bokota. Bakongolo boza na kati ya France, l'heure est grave. L'heure est grave, l'heure a sonné, bokota. Papa Kimbangu abeti leopard. Toboyi te baza ba joueur na biso mais l'heure oyo eza ya distraction te. Bokota, bokota. Bakongolo tu bavandaka na Londres epai ya Achille Mboyo, ye na Ingambe Sayo asoba beau frère propre. Bokota, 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 bokota. Leopard apoli boki. Bokota, bokota. Bandoki. Boke bino tu ko soutenir Leopard na Egypte epa Pharaon. Bomoni ndenge Ramsès apolisi bino. Bandoki ya Congo. Bandoki. Bokota, bokota, bakongolo baza na Suisse, bakongolo baza na Londres, lisusu epai ya Achille Mboyo, ndeko ya moto ya ingénieur oyo azotimola bino mabulu na metro bomataka na Londres, moto ya mayele oyo ataki baklasi ne kuna na kati ya UK, Congolais ya mayele oyo akozala lobi ministre ya travaux publics ntango tozoboma Tshilolo na Kanambe. Peuple congolais bokota, bokota, bokota. Bakongolo baza na Canada, na les États-Unis, na Afrique du Sud, na Italie, na Espagne. L'heure est grave, l'heure a sonné, l'heure a sonné. Boketshu ya botanga azoyebisa bino bozosakana na makambo oyo. Bakongolo baza na Pointe Noire, na Brazzaville, na Gabon, na Angola, na Cameroun, na Côte d'Ivoire, na Ouganda, na Tanzanie, partout bakongole boza na 4 coins ya planète. Nayebisaki bino makambo eza makambo ya kosakana te. Omoni nde Nzambe aza kohumilie bino bakongole, bozo comprendre eloko moko te. Nzambe azolakisa bino direction ya malamu, bolingi direction ya malamu, bolingi kaka ba musique ya salite ya ba Moïse Mbiye Gege, ya ba Werera, ba Jibira, makila ezotanga na Bunia, na Butembo, na Yumbi, na Kasai. Bakongolais bazokufa na mama yemo, bino kayero botondami na babare, na terrasse, omoni nde bosuki, peuple ya masanga, peuple mobimba bozoyoka te, hein? Peuple ya masanga, ole bobundela mabele, bino bozobundela masanga na ba théâtre. Bokota, bokota, bokota. Lokumu ezonga nano epai ya Dieu tout puissant, le créateur du ciel la terre. Lokumu na Seigneur Jésus-Christ RDC, le roi du Congo. Lokumu na Papa Kimbangu, lokumu na Alain Moloto, lokumu na Cardinal Malula na Cardinal Etiau, lokumu na Floribert Chebeya na Fidèle Bazana, lokumu na Rossi Mukeli Chimanga Arma Tungulu, Général Ngwala Panzu na Général Bekazwa, lokumu na bamakila tu ya Kasai, bandeko bazokufa na Milembo, bandeko bazokufa na Bunia, na Isiro, na Équateur, na Bandundu, na Bakongo. Bino ba Congolais 1960 jusqu'aujourd'hui, c'est kanevaka ya distraction. Peuple balula distraction. Vital Kamerhe Burundais ye wana asombi bandako na les États-Unis d'Amérique. Peuple ndenge nini Nzambe na ngai? Quelle sorte ya peuple Nzambe na ngai? Naloba na monoko nini po peuple oyo ba ministre na bango bandoki bango tu bakendaki na Egypte. Omoni bosuki, omoni ndenge bopoli, boyoki yango, eh? Eh? Bino bolingi kaka sport. O sport na biso, o babebiseli biso culture. Mais mabele oyo esalaki ba sport eya, mabele oyo esalaki culture eya, bosundameli Nzambe, bopesi Nzambe mokongo, bokomi koadore bato, bokomisi bato Nzambe na kati ya Congo. Peuple congolais, bo se repentir. Omoni ndenge leopard apoli, eh? Eh? Bakela bango dede papa papa, bakela ba pernati bapoli. Elingi koloba ke peuple congolais bo changer. Ba diaspora boza na Londres, bo changer na France, na Belgique, na Canada, na les États-Unis, partout na Afrique, ba congolais to s'intéresser na makambo oyo ezoleka na mabele na biso. Mabele bato bakufi 12 millions, eh? Mabele oyo ba Rwandais bakomi ba milliardaires, eh? Ba Rwandais, tala motoka Vital Kamerhe asombi ndako na ba États-Unis. Yango nazoyebisa JB, JB keba na, keba na mwana na biso Daida pembeni ya Vital Kamerhe. JB bimisa Daida na basoraya epai ya Vital Kamerhe, ekobise kindumbise, Ye wana akomi obimaka na mwasi ya kala ya Félix Tshilolo, babota mwana, eh? Jibira keba keba, bena mwasi no Amida matoi mbongo azolanda. Vital Kamerhe kutu abima na mwasi ya mwana na ye. Vital Kamerhe wana azali obsédé sexuel, azali moto asimbi bakisi ba franc-maçon. Bokeba na Jibira, bimisa Amida na nani Daida na biro ya Vital Kamerhe. Akoya kobima na mwana pamba ndenge aza na bambongo, azolakisa ye ba 300 000. JB, so kebi te, keba keba, JB keba. Nayebi soki Vital Kamerhe Kamerhe aza moto te, mosala na ye kaka basi ya bato. Soki abimi na basi ya bato te, na bana ya bato te, akokama amu te. Donc bakisi Vital Kamerhe asimba. Jean Berder, faire attention na Vital Kamerhe alias Caméléon, akotambolaka na maladi mbebu, poso lokola posa crocodile, Yango ma peuple congolais, naleki na live mpo nayebisa bino ke bomoni ndenge bosuki, botondami na Njili, na Lemba, na Kasavubu, na Ngiringiri, na Bandali, bozotala match, Bakolia bozotala babale na babandale partout, mboka na bino ekei. Yango na peuple congolais, c'est le moment, il faut to se repentir, tolongwa na distraction. Depuis tobetela bino miziki, boganyani, eh? Football oyo ezalaki ya bien, oyo ya ntango ya Léopard, ya bakakoko, bakidumu bayelaka biso moseka, oyo ezalaka au numéro 1 Kazadi, 2 Mwepu, 3 Bwanga, 4 Mukombo, 5 Lobilo, 6 Mana, 7 Ndaye, 8 Kibonge, 7 Mayanga, 9 Ndaye Mutumbula, 10 Kidumu, 11 Kakoko. Yango wana nayebisi peuple congolais, nalekaki awa, nakozongela bino lisusu, nazozongela bino lisusu. Napesi mbote kaka na cousin na ngai propre Achille Mboyo, ingénieur na kati ya Grande-Bretagne. Nzambe abatela yo, ndeko na ngai Achille Mboyo. Napesi mbote na José Mbia, camarade ya Achille Mboyo. Napesi mbote na beau frère propre Engambe Sayo, asoba beau frère propre mama Didi Asuta mabolongo eyinda. Nazozongela bino na bien na ba 23 heures awa, nazozonga. Bokota Léopard ye bosambwe te.